Kokitisa ngai motema nazalaka na nga bakandakanda lelo kanda nanga elongwe o oyo namoni makambo ya kokamwa ministre na mwasi na ye bapakati mbango me nga nake na lola natuni na nzambe sheri nabondeli ye azoyoka te eskize banje na likolo bakoyemba kembo zana na se nayembeli yo nzemwa melodi ya harmonika ya bolingo eyo ozoboma no ngai nalembi nzoto banje na likolo bakoyemba kembo zana na se nayembeli yo nzemwa melodi ya harmonika ya bolingo eyo ozoboma no ngai Yoko mokende ntikanga vraiment na suspense ya bolingo nabanzaki bapeti ntango baza ya guwale nzoka bapeta madusu mama na bana nemeles patombe o Raphaël, Raphaël Ngindu, I'm your brother. Raphaël Ngindu, vraiment napesi yo mokakoso akende kende liboso, ozosala fierté na biso. Congo promo oyo eza kutu ya kosamba te, tembe na moto te. Mikolo Congo promo nde. Trois fois Congo Promo TV oyo aboya aboya asali mokili na esia ingénieur afingi nous petit non monsieur ouais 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 Congo Promo TV toujours en direct kolanda landa landa ba poto nyonso Belgique bala poto nyonso Ouais, balobi Raf Ngindu, Congo Promo à suivre. Come on, come on, Yambi. Toujours idéologie, babi bolanda yango. Lisolo oye. Ok, esimbi. Aspect. Te masolo se fongama esili ti. Congo Promo toujours. Grande puissance. Come on. www.congopromotv5.com chez Raph Ngindu. Congo promo kitokos neti na film. Congo promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique parce que tozalaka nde na Boston wana Raph Congo promo monde entier international n'est-ce pas? Donc kini toyebi ke biso tokotaka ntina bakini taka Congo promo tokotaka partout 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 bango ba limite biso tokotaka Partout, partout partout. donc babimisi biso Congo promo numéro 1 ba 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 site tout Congo promo ouais. Po Congo promo abi Congo promo nde o site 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 na ndenge mabe te mpenza po kosala site na ba niveau ya ba États-Unis ya deux fois te. La qualité, c'est notre passion et votre joie, c'est notre bonheur. Alors voici pour vous la salle des fêtes des 4 filles pour tous vos événements. Salle des fêtes les 4 filles pour tous vos événements. Baptême, anniversaire, conférence, séminaire, mariage. Une seule adresse, 1 rue René Mayer, 77 127, lieu 100. Babi Congo Promo TV, Rafi Ngindu number 1, Babi 001, talaka state, niveau matoso, ozalaka na États-Unis, niveau ya baboye, faut kaka ozala na États-Unis. Tobona biso te, oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokumu ya Congo eke liboso. Rafi Ngindu azopesa misala. So gouvernement ya États-Unis eboyi yo, yaka no na Congo Promo ozwa mosala. Talaka. Voilà, très chers amis téléspectateurs, bonjour de partout où vous nous suivez. Nous sommes très très heureux de vous savoir nombreux en train de suivre cette émission. Merci également à vous qui avez choisi le www.congopromotv5.com. Merci pour la confiance que vous accordez à cette émission. Merci à mon boss Raph Ngindu depuis Boston. Merci à Raïs Kangi qui réalise cette émission, bien sûr, dans de très bonnes conditions. Un grand merci à Charlène Moseka, top secret depuis Bruxelles. Merci à Maman Louise Mamba à Denver, na Colorado. Y a Freddy Mal et tous ensemble, donc on est ensemble, Yaya. Merci également à Lisette Moutele, 6 points d'interrogation. Ah, donc Thierry Mombaya, mon Africa, Mbote Beleska Zolanda Biso. Merci à Landou Muzinga na Rennes, Zolanda Biso. Baby Nguma original, na Bosani Ote. Merci à Platini Menga, ministre d'État. Yal André Bissidi, merci. Bébé Chachango na Bruxelles, merci. Charlie Confort, véritable mannequin de Paris. Gouvernement vintage, Mbote Beleska Zolanda Biso. Teddy Kabinzunga display en couleur depuis les États-Unis. Na Bosani Ote, ya Odilon Mampuya, Tala Musala Nengezo Salama. Un grand merci également à la douce des Bundes, la femme aux yeux d'or, au Azolanda Biso. Merci Nabandeko, tout Bozolanda Biso. Voilà aujourd'hui, très chers amis téléspectateurs, c'est votre demande. Tozoyambela bino lisusu Rizé Agola qui fait partie du groupe Jet Set de Ferre Gola. Voilà, donc je pense que ye nde invité na biso. Et puis vous verrez aussi bandeko ne mosusu baomeka mpe tosola bango moi rapidement par rapport ya absence ya Rizé Agola sur scène et puis moi silence na ye ya temps molai. Donc je pense que topusana pembeni na ye, tosola na ye moke, toyeba nini ezoleka. Voilà, merci très chers amis téléspectateurs. Comme je vous avais annoncé que nous allons recevoir un artiste oyo bosenga biso sur votre demande. Bosenga kebile ebele, bozalaki ebele bobino bato akomi babengi mais Rizé ndenge nazoyokana te, azomonana te. Mais voilà, enfin quand même le lot s'est sacrifié to recevoir pour na bino ye ye yo tosola biso. Donc Rizé Gola, boni? Bien, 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 mon frère. Santé nanu nde? Ouais, santé kitoko, par la grâce de Dieu. On est ensemble avec Jésus de Nuance, Nika Boroni na les padres quoi. Nde lelo tokutana na répétition, sentiment trop. Mais oyebi ke Rizé, bato bando s'attendre te ke bato alobaka mwa trop, mais Rizé azoyokana susu te, mais biso toyaka rep, tomonaka na biso yo. Mais lelo mpona nini nanu silence, temps ebele oyo ya silence, ofandi oyo bando oleka susu te, bato azoyoka yo te? Silence wana ezali mpona nini? Te, silence wana, omoni ngai na musicien na artiste, nazwaka temps na ngai ya travail. Nalingaka koleka TV pambapamba te mpona osala bablabla. Donc nalingaka mingi koconcentrer. Olo ngai na préférera mingi concentration. Donc concentration yango nde esalaka ngai, yango esalaka biso baartiste. Yango omonaka lelo Rizé ataka vocal te, nayembaka toujours bavocal ya bien. Donc vraiment na remercier vraiment toujours bafanatique na biso, baconcentré toujours koconsommer disque na biso, bazoconsommer ngai so Rizé Agola avec Jésus de Nuance, président na ngai. Place ozali, bapesi yo bambota trop, les padres quoi. Yango wana quoi. Lisette Motelesi LM olobaki Rizé yo to otie na palo, otielanga biso cha yoka Rizé chanteur wana. Ah, Rizé ye yo toza na ye. Donc nayambi yango, nayambi ye uniquement nano mpo na yo, puisque nayebi ke yo bando déranger moi trop. Ah, Lisette Motelesi azala na London. Donc ye mpena, en tout cas nayebi tokoloba no nini, okokake no fan ndeko moko baza mosika. Merci mpela na eloko. Nalingi ye mingi trop parce que nga moni ngai alingaka mingi bafanatique na ngai, nasololaka même na bafanatique na ngai. Lokola ezalaki vraiment demande na ye, préféraki Rizé ya modola amonanaka trop te. Ngai oyo napesi yo bambota trop, obi komona. Lisette Motelesi. Lisette Motelesi, vraiment bambota trop. Vraiment ngai Rizé ya Gola na lelo mpe mingi, vraiment naosala mosala mingi ya malamu kaka mpona bino, mpo bozala convaincu quoi. C'est ça, ouais. Mais Rizé, c'est vrai, d'après toyebi ke Jet Set euta kovoyager, donc il y a très longtemps d'ailleurs, batin eleki, ozalaki na bakendaki Angola, okendaki Angola te. Elobamaki mwa trop, balobi non non, peut-être Rizé azalaki un peu touché par rapport kende atikalaki, asepelaki te. Nayebi te, c'était par rapport, est-ce que eza ya solo par rapport ya voyage Angola nde? Ouais, non, kosepela te, c'est trop dire. Eza mosala, omoni mosala musique eza lokola mosala kisoda. Place osala erreur nde place ozwa etumbu nango quoi. Donc nazala na mwa baproblème entre hein, na bureau. En plus, selon conjoncture na nga, peut-être ezalaki bien te na kati ya mouvement, yango esalaki na voyage te quoi. Donc tour eroya bokozala desi te, bokomona Rizé Agola na bavoyage te tozoya. En plus na badisque oyo tozobeta toujours, parce que toza na studio, tozotravaille. En tout cas place baerreur ezali nde place nga na soigne. En tout cas ezalaki vraiment mwa problème mwa mokie oyo esalaki no nazala na kati ya Angola te, mais tozozonga lisusu pare Angola yango na kozala wana. Toza na bavoyage ebele: Kenya ezali, Tanzanie ezali, Dubai, en plus tokóma ti Canada. Donc yango na moment oyo tozwi boulot na biso ya conséquent, tozotravaille. Nde omoni nga lelo répétition na ye, répétition liboso ya bato nyonso to. Vraiment. Ouais, donc na ye liboso ya bato nyonso to quoi. Rizé Agola, c'est un artiste oyo déjà asepelisa bato na biloko ebele. Est ce que Rizé oki ozongisa biso na eloko na liboso oyo osalaka na Jet Set? Ah, eloko na liboso? Mpisi bato yakaka te biloko ya lelo lelo ya lobi lobi, me bazobosana mpena eloko esalaki bato baconfirme, bandima ke non, celui-là c'est un bon chanteur. Wana kuta voix lekeleke. Wana toyebi ke non, wana bashikito baza nanu. Ouais, wana bamasa bazali ebele, tozala na bango na mouvement tilo mpe baza te. Na biso lelo toza kaka tobunda nde ezalaka zalaka kaka. Christine Dakoso, yo ngai ye o mama, yaka kokota na motema ya ngai, oyeba bebe na ngai, mbala oyo nakobeta ntolo mpo na yo. Basusu balobaka okaba molimo nzoto, teka mobali na nga moko abalanga na mbongo. Tolata alliance, tosala mariage, nalobi botika, botikela ngai ye mama ye. Wana eza chanson moko todedikasaki ba marie, ba nouveau marie moko à partir ya Brazza. Brazza, oui, oui. Ouais. Bien que promotion ezalaki pena pena te par rapport. Ouais, mais promotion esalamaki esalamaki mingi na Brazza. Ok. Ouais, promotion esalamaki na Brazza, mais na Kin awa tellement clip mpe tosalaki yango vraiment te, cause azalaki ma trop occupé, yango atiaki yango na Brazza kuna. Mais sikoyo nde pour le moment, tant tozongi Kin, tobeti chanson wana, toyaki kosala nde lekeleke na Kin. Tant tosali lekeleke, lekeleke ebetami nde promotion nango place nga Rise ya Gola na Rise, est-ce que na baye Kin. découvrir que enfin Na chanteur lekeleke. wana déjà pas jet na jet set azoyemba bien? Ouais. Ezongisa biso na vocal na yo osalaki na lekeleke wana. Nga nazolela, nga nazolela biloko ya nzoto na ngai, nga nazolela jeje jeje avua motema ezobeta, miso ezomona so ya lolemo na ngai, opesi yango epai ya nani? Yaka tobaluka na mabelelelelele, yaka totanda liputa tolalalalala. O papa Melina, bolingo ekomelinga marere, nzambe bengano ngai, ofula nga na boîte noire, cheche makanda nga Rise ya Gola, naleli Vasco Mabiala e po love na yo esheta eza kolengisa nga maboko e, eza kolengisa nga maboko e, eza kolengisa nga maboko e, eza kolengisa nga makolo. Kims Musuluku lekeleke ero ilunga pichuka sita nikens bayaka. Bon, wana ezalaki coup direct quoi. To nabeti yango, bato tu mamo bakoma eveye, bakoma otala Rise ya Gola ye wana. En tout cas, to na dédicace sunga moko etake mwana ya Jésus de Niance Ferre Gola, yaya papa fula nga na boîte noire, tokende lelo su toye na boîte noire, oyoki? Boîte Wana noire. Demande déjà yo okotisi okende te Ferre Gola na vocal oyo nasali. Benga na nga, ofula nga siko na boîte noire. Danger. Mais par après quand même, lekeleke feedback nango ntango ebima na marché quand même, oyokaki ndenge nini? Est ce que c'était bon o accrochaki déjà, bato bazalaki d'accord na boulot na yo? Esalaki nga premièrement, eloko ya liboso esalaki nga be parce que eloko na raisonnaki esalami parce que nazwaki travail na nga ya conséquent, nabosaki fort. Ntango naosala vocal wana ya lekeleke, nabaki bato bazalaka na nga, bato batravaillaka na nga, na bamaster na bapeti na ngai, nabisaki bango vocal oyo naosala esala succès. Ntango nayaki naye nabeti vocal, tokoti na studio, bamasa tu po wana boss azali na Paris. Ouais, bino botikali awa, Eh, boss azali na botravailler. Paris, biso totravaille na studio. Donc ntango tobandi lekeleke à partir ya studio wana, tosalaki yango na chaîne nationale RTNC wana. Prese aza à partir ya mikili à Paris, donc biso totravaille na biso kaka. Prese nde azwaki son na biso, akeyoka yango. Totravaille bavocal, bamaster ebele. Ntango bamaster nanga batie bavocal, parce que nga nayemba quatrième vocal, bamaster batie vocal, master moko atie vocal, master mosusu otia vocal, master nanga moko boye atula Jenny répondeur, apesi yo bambota trop place ozali. Ntongo atie vocal wana, abebisinga moto, ayebisinga: "Ah, nde nayembi boye." En tout cas, oyo oyemba na nsima na nga eza matata. Navanda naba te, ngai fo nayemba koleka bamaso oyo. Naya na beta vocal, na beta boye, na bima boye, nayebi so dega nga mode ata nazongi na palais boye, posa azwi rapport abi abi. En tout cas, donc misik bapeti oyo bayembi, afélicité bamasa tout, bamasa ebele bayembaki bien. Mais ntango bor oyo obima, moto abosaki ayebana ye kaka non, c'était un travailleur, abosaka trop. Donc c'est ça quoi, nazwaki vraiment travail na ngai, nazwaki boulot na ngai au sérieux, nazwaki concentration na ngai, natiaki yango na se, donc résultat na yango yango oyo. Et enfin, le lekeleke ebimi. Par rapport quand même ya vocal oyo ya yo ya lekeleke, eza vocal oyo travaille na baparolier ou bien eza eloko yo moko mpe ofandi oyebi te par rapport ya thème oyo nde nayokaki lekeleke, nde nayoki je bamasa bayembi yembi te, tika nga mpe siko namema eloko na nga oyo? Te, vocal ya lekeleke wana ezali déjà travail monga. Ntango nasala bavocal na ngai, ezala nazwaka déjà baesprit ya bamasa, donc nazwaka déjà baboulot na bango na matoi à partir nanu ya studio te, mais à partir ya palais. Donc nde toya kotravaille a po ntango tobandaki kosala lekeleke, presque déjà annonçaki tozosala lekeleke. Donc lekeleke na biso biso ke non, à partir ya Brazo abike non, faut bosala bavocal ya bien ya makasi. Ngai etake travailleur, etake motu ayembaka vraiment, azwaka boulot na ye ya conséquent. Nazwaki na babai te, il faut nasala vocal moko oyo ya baventure te. Donc mokili faut eyoka nga na vocal oyo, faut nabima na vocal oyo. Donc natiaki na papa na nga part, nazwi bamasa, nayoki yoki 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 bango nde batravers na partir ya répétition. Ale nde esalaka fruit ke nga mpe nakende na baligne na nga moko boye po esala succès. Parce que vocal wana nazalaka na fier nango, parce que vocal wana esali nga lelo Rise ya Gola. Ntango nayembi vocal wana, yaka to baluka na mabele. Lelo ekoma ntango ozokende, oza oparke mwa place moko bookita, ah, Rise ya Gola ye wana, ah, yaka to baluka na mabele, ah, eza kolengisa lelo bapeti ekóma na bango identité na bango. Eza kolengisa nga maboko, eza kolengisa nga makolo. Donc esala nga quand même plaisir. Donc eyelakisaki mosala vraiment ezalaki komarcher ma très bien. En tout cas, rien à dire, quoi. Et après Rise ya Gola, toyebi que lekeleke ebimi, osengi ke non, benga nonga ofulanga na boîte noire. Enfin bokuti studio mpona wa préparatif ya boîte noire. Na boîte noire osala combien de vocaux? 4. Esala 4 vocal, esala 4 vocal. 4 vocales, c'est vrai, donc c'est tout à fait normal. Donc mpona omona quand même que non, enfin à répondre quand même na demande na oyo okotisaki, hein. Ouais, esalaki nga bien. Nakotisa demande, bon, ezalaki eloko oyo ezalaki vraiment kati na nga, parce que nakokaki kobanda, nabandaki kosupporter qualité na nango te na kati ya nzoto. Donc esengaki kaka keno nabimisa yango. Ti sikoyo bama ezali bavocal eza ebele na saki na mbadi ya bavocal oyo lelo nango banda kobeta, nazoyemba ti lobi, naoyemba kaka. Donc yango wana quoi, ntango nayembaka Sheta Jésus kumbanga tokende likolo wa, déjà nayembi eza kolengisanga maboko, ebengano ngai ofulanga na boîte noire. Na boîte noire yango na ye susu Sheta Jésus kumbanga tokende likolo, ozo comprendre. Donc nazalaki quand même na assurance moko boye katikati na ngai. Donc tellement mosala ezomata kaka, donc naosengaka kaka ndeti lelo panzi likolo. Nayebi te, panzi likolo, moto ya makolo alekaki, moto ya makolo milai, moto ya makolo milai alekaki awa. Donc bato bazoconsommer, bazoconsommer single na biso oyo touti obeta dernièrement awa si lelo. Mais Risi Agola, tozonga nano na boîte noire, puisque boîte noire nde makambo ebandaki. Quatre vocaux, okoki obandela biso nano moko moko nanu ya oyo esalaki na boîte noire? Wana odédicace yango epai ya vie na nga Alino Kembela, papa na Ninel, masa na nga Mati Bambakani, sélection Japon, Ojiman, petit na nga Palin. Napesi bana tu oyo ya Kayela, bana Lemba, bana Matete, bana Bandal, bana Mombele, bana Ngaba, napesi bino bambota trop. Chanteur na bino préféré bolingaka ye yo, Rise Agola, rien à dire. Pembeni ya papa na ye Jésus de Nuance, pembeni ya Ferre Gola le padre. Ouais, nga mpe napesi, ouais. Voilà, merci donc aux très chers amis téléspectateurs. Nous allons découvrir le savoir-faire de cet artiste puisque vous avez demandé à ce que de recevoir pour la minoriser à Gola. Voilà, les autres années, tout sur le monde qui tout sur la peine à tête reposée, hein, parce que vous voyez, allô les gars, le tout est même à tête reposée, tout sur la malem, malem, vous avez compris que sur la visite, tout ça, qu'on a quatre beaucoup au salon en boîte noire. Lelo bandeko balingi bazwa yango exclusivité, bayoka yango so bandeli yango, eza nango studio te, eza mpena yo ngo moto ozoyemba. Nga alingaka nde makambo ya koyemba, mpo makambo ya koyemba eza nde mpa na nga. Nga eloko babengi chanson na banga yango te. Nga alukaka nde koyemba. Nga tobanda oyemba no banda lelo ti lobi, toyembaka kaka. Première vocal na nga ezala vocal oyo mwa fétiche na se wana, ezala michuro kotandanga na pavillon nini yango imaole imaole yoka bolingo nezoseka nga nalelaka yei ya kofi banioka eswaka te, elelisaka kaka pasi na motema na moto oyo olingaka. Serge Bula, olingi oloba na ngano. Fabrice Moluka natuni ye question aboyi o répondre soki oboyi na nzoto na nga bakolokota ngo na lopitalo Docta Kongolo bakolokota ngo na lopitalo Sheta Jésus kumbanga tokende likolo Alain Kembela e papa na Nine Parce que mpona osala plaisir bafanatike na biso baolanda diske oyo baozela diske oyo ozoya neti Lisette Mutelesi Lisette Mutelesi vocal na oyo yango oyo naobwaka yo bolingo ekomosala caprice banda comprendre ke nalingake akomi compliqué banda comprendre ke nalingake akomi osala caprice kelvi bandwenga e eh. tension na ngai ekomi omata zoziane tension na ngai ekomi omata zoziane nani akokitisa ngai motema nazalaka na nga bakandakanda lelo kanda nanga elongwe o oyo namoni makambo akokamwa ministre na mwasi na ye bapakati mbango me nga nake na lola natuni na nzambe sheri nabondeli ye azoyoka te excuse donc donc nayebisi yo deja en tout cas donc mm. lisette tomoni makambo olukaki ozoyoka degré ya yembeli donc je pense que bato baza ebele bazolanda biso donc la douce de bundes azolanda biso donc la femme aux yeux d'or azolanda biso ebi ya odilo mampuya azolanda biso euh, euh, charlène moseka top secret na bruxelles azolanda biso ya landry misidi bazolanda biso baza ebele oyo bazolanda biso na angola dadi lekiki bazolanda biso baza ebele oyo bazolanda biso rise toyebi ke osala 4 mais jusque osala biso kaka moko tokota biso na deuxième L'amour ebongaka desa de pokoko motikanga singleto oyebi nalela yo sheri yolande malula ye bebe na nga na bato alingaka nabetaka ye na malembe sheri na nga motema yalingaka nabondela ye na loyembo soki alelileli akotika talingaka nabondela ye shere esili soki alelileli amina mokonzi alingaka nabondela ye bebe na nga wa bebe bebe mwana moke sombela elamba elamba mwana popi jeunesse malangi cédrik lutumba omoni vocal oyo bakolo nango bayibanga hmm. eh, bakolo nango oh. bayibango ndeti biso elokwa tosala na biso bango bayibaka donc tokotisa bayibango po ebima place vocal oyo petit moko moto asala yokanga te bato estet na petit moko boye petit moko nando forme akima orchestre ayebango akenda nanga akima obeta place azaka oyebi na ntanga nkombo te vraiment vraiment nga na kosala kaka yo oyibaka donc continue kaka nasalelaka yo kua donc nao remercie vraiment bato basoutenir ngai resi ya gola bavie na ngai to baza na londres paris monde entier donc natala bawaro malutete vie na nga patrik pacoré bogar moko boye na kati ya panama petit na resi ya gola yeyo vraiment naopesa bambote trop bato tu kaka balobanga resi ya gola kozala resite na diske oyo okosepela Voilà, merci Rizia Gola, mais je pense que tout comme on a célèbre cet avocat moi à Souka après puis il va dédicace à ma bazo landa yo. Comme ça tu continues na Ah tunda bakaliti madame ango Sarah Tola motema malamu ye moto akabelaka Yesu mai nango bagologota shera meminga gologota ye ashimishinga ngondo yo lobaki na nga okobala nga likwala tia nga mosapi oyeba degre ya nga ya bolingo na kati eza mokuwa te sembe sembe waroma lutete naza na nga bebe nakoloba lokola moto naloba lokola moto omaperize ya gola naza na nga diza match o mapelo sigeriero fetichero nakosenga na ala oyo akela yo jésus abalola yo motema te o abalola yo mabanzo te o kabelaka mbanda na ngai likemba na poso oza moto akala na ngai oza motema na ngai parceke naobeta naobeta vocal moko boye nayebi ke bana kini baozela. Posa na yo eleki na lolemo na degoute ofasone nga liboso bambanda na nga na oh, oh, oh. Bolingo eyo ozoboma ngai mami kalume nalembi nzoto banje na likolo bakoyemba kembo zana na se nayembeli yo nzemwa melodi ya harmonika ya bolingo eyo ozoboma no ngai nalembi nzoto banje na likolo bakoyemba kembo zana na se nayembeli yo nzemwa melodi ya harmonika ya bolingo eyo ozoboma no ngai nalembi nzoto nalembi nzoto masa na nga ja sepeli ya solo donc euh, voilà merci donc euh, Riza Gola dédicace rapidement puisque ya solo mpe azokota déjà namona masa na nga Golbert minutes ne ezala kaka Golbert bato baza ebele kanga fue ye wana Golbert yango ye wana quoi donc naopesa ba vie tout bavie na nga tout oyo basoutenaka rise ya gola dadi mavungu azolanda yo dadi vie na nga dadi mavungu petit na yo petit na yo bwakisa petit na yo manko bwakisa yo petit na yo ngai oyo naza kaka naobunda kaka na papa na nga ferre gola je suis de nuance le patre donc toza wana en plus nazosenga na bato oyo tout balingaka badédicace bato balingaka libanga kua bato ya pognon parce que babwaki yo libanga na vocal esali succès en plus oyokani kua se retrouver donc euh, yango wana numero na ngai eza wana kua oyo aza na poso ozwa numero na ngai okopesa mpe bango wapi puisque baza ebele batuna ngai me numero yango wapi yango ya elimo chaîne kaka vie na ngai en plus 089 16 98 847 089 16 98 847 Vraiment ba fanatique na ngai tout oyo alingaka Reve ya Gola mwa conseil mwa lisolo mwa jeu moko boye okosala bien benga ngai nakosola no nga moko nde kaka natraitaka makambo na nga moko kua. Voilà, merci Rizé Agola. Donc, merci puisque Nebi tout ça et Belé, tout ça suivi partout à travers le monde. Merci à mon boss Raph Ngindu depuis Boston. Et puis, non, en tout cas, bah, tout nabosani te vie na nga Ris Mankai vie na nga Ris Mankai eloko na yo ezali kobanga te napesi yo bambote ya trop quoi. Voilà donc merci puisque nayebi ke Teddy Kabinzonga azolanda biso hein, display en couleur depuis les États-Unis. Voilà donc euh, merci très cher ami téléspectateur bomoni mpe ke Adji Solo tu ya déjà banoleka ne mabi te na ticket ya les gars donc euh, euh, talara soliste hein, ya Jet Set Adji Solo yeyo malgré kokende kokende kende mais alingi olobela mpe ba œuvre na ye Adji Solo boni. Ouais peuple le cousin yo santé ndenge kitoko kando ozomona Jet Set Jet Set danger donc euh, bana le padre profite napesa patron na nga mbote le padre leader leader aleki ba leader tout na Congo exception te donc Adji Solo yoyo moto abetela bino bakibombanda aye na ba dérangement aye na babiloko ba prémisse tokosoka na le padre avec agressivité mokili mbamo ebini bato balobi makambo Adji Solo simbi tout ça banini mais ya nango kaka savoir faire déjà kozala pembeni na jésus de nuance eza eza grâce danger boyebi ye aza bosseur donc euh, toza wana pembeni na ye mpo toza toujours baencadrement makambo ya bien basurprise eyali quoi mais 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 Adji Solo que quand même mpona bato bandeko balobaka non il paraît que non na studio babetela bino yo obeta bino obeta na bino te tout ça je ne sais pas mais te mais kini alaka bongo kini alaka bongo kini yango mboka ba rumeur donc euh, yango ba rumeur déjà hier tozalaki na studio tote kobeta ba guitare ya disque ya sika na mielo ndekio hmm. donc tobetaki yango lobi qu'est-ce que j'avais dit donc mm. tobeta yango mpe tosilisi te e tobeta bamarke oyo babetaka baji solo babetaka bamabuma bas bacharli solo donc wana yango barumeur nde bato balobaka donc le padre mpe babetelaka aji solo ntango baganga aji solo solisa venene babetelaki ye bon je ne crois pas wana yango barumeur ya bato omoni déjà côté makambo ya libika nde bamanga otela babeta yango mwa libanga trop quoi donc tellement toza na succès yo omoni faut bakizaka biso kaka bongo mais tobetaka na biso wango makambo ya mike mabeta na bastudio makambo ya mike ya nde yo nobeti mokili ebini ndenge wana beti mokili ebini bongo 2015 mobimba 2015 nde eleki ya na motu moko te abeti lowaji wana bato nde baoloba na baétranger donc eza na motu moko te. Abinisi bato lokola Adji na solo 2015 mobimba yebisa nga nani sadi guitare mpe nde ebeti ndenge ebeti wana donc aza te elakisi ke toi ba bosseur toi ba bosseur. Mais Adji Solo, je pense que quand même nous allons nous séparer puisque tu dis que non, tu oya na plateau, na ba biloko na surtout comme ça pour ça cette démonstration par rapport à biloko ba que non oyo Adji mutabeta pour te me pesi là. Te biso makambo ya tembe esila wana, tembe esila nde biso ya makambo ya tembe ti biso osala mosala bato bandimi biso osala eloko te ozo hésite mpo so erate mpe esimbeli makambo ya tembe non. Donc nakoyaka nde olobi nakoya mpena na baplan na koprouve ke Adji Solo ye moto asalaka makambo. Donc bref, mpo napesa bambote e napesi bambote na nga na Vincent Winki le double attaquant, papa na Ricardo, et puis napesi mbote na Pajo Matuba, garçon sexy, Hardy Carlos, exemple, exemple à suivre na Paris. Napesi mbote na Hervé le grand Mouyaka, Blaise Fingila Angola, Héritier Mvoama, Antonio number one na Luanda, donc le grand bijoutier. Napesi bato tu balingaka ngai. Donc moi numéro de contact kande alara plus 243 82 22 85 927, donc plus 243 82 22 85 927. Donc napesi bato tu mbote baolanda ngai, Vasco Muyaya. Donc merci quoi, merci. Voilà, merci Adji. Donc je pense que prochainement tozelo na plateau pour tous attendre ko te lundi on obligatoire avant de voyager parce que Kalamine te toza déjà na Kenya, Nairobi, Dubaï, to voyager semaine prochaine. Donc lundi déjà na oya na biloko tout bato boyoka, donc boyoka mpenza quoi. C'est na oya démontrer que Adji Solo existaka, asala makambo ebele mais dans l'ombre quoi, trop kitunga, mais sikoyo fo nabima na ndenge agressivité. Si si, mais faut bundela ba œuvre na yo puisque normalement bundela ozala. Normalement, normalement. Moni bakoma kotape toute confusion comme okota. Exactement, exactement. Donc nga mona oya na olobela plan na olakisa bino parcours Adji Solo ndenge abanda na ndenge ali, parce que biso oza baguitariste oyo na agressaka libaya wana, oyokaka na agressa yango mpena, nabeta yango na kanda. Donc esenga mpena fo olobela yango, donc na oleka tosola quoi. Voilà, Na merci. surprise eyali, bozela na melongekio na surprise eyali, bato bokoyoka bosepela. Merci Adji, merci Adji. Donc je pense que tu vous retrouver prochainement. Voilà donc très chers amis téléspectateurs, donc Toro qui est vraiment na souka mais Machuda est kaka aye na retard, aye retard mais Machuda Machuda ya nan au bord nan parti au bord nga na ko na éviter na éviter na cité peut-être au longo là mais Te, ale vocal nde- wana nano na yo wana. Merci na mpona parole nde opesi nga parole nasepeli to nayebi ke oyo émission ya kini be ya système. Poto kin na poto donc Ouais, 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 TVS ouais. 1 et puis Congo promo. Kitoko trop. Et puis donc napesi kaka bana poto balanda nga na ministre oyo mbote ya trop ne chapin de plein de gaz Martins Masinda Fumu Ayoji Viki Kakonde soins intimes nabosani te don dasi Chandri don Makiese mokonzi Ayoji donc mokonzi ya Ntsangwa omoni basaper tu baka na Ntiango moto abetaka bango na Yoji eza Chandri donc quoi. Ouais, wana bamayasi. Mais Mathieu, tout, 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 les comment rapidement, puisque tu es presque dans ce coin en retard, Ouais. on ça prochainement, tu reçois. Tozwa, yango ntina. bien habillé. Ouais, taka grand prêtre, grand prêtre asimbi machine donc. Artiste intelligent. Donc, Obinga se place tout ça, l'émission, puisque Mamba classe, c'est comment Obima. Danger. Et on sent qu'on a affaire à quelqu'un. Neti mikolo mikolo toyebisa bango inutile de jouer sur l'embarquement des jets. Donc inutile de jouer sur l'embarquement des jets, donc le jeu est embarqué. Ndenge kaka nayebisa bango soki sani ya kopal bakalingela yango mafuta te mpo oya ozanga na sani na mafuta na makala keba. Perte totale. Donc aucune Voilà. conscience. Merci, mais moi, vocal, là, Nabeta eloko moko yo moko olobaki l'amour c'est un sentiment qui doit s'apprendre, nakoma mekola moke moke nakoma melore yo koma okende ntikanga vraiment na suspense ya bolingo nabanzaki bapeti ntango baza ya guwale nzoka bapeta madusu mama na bana nemeles patombe o sakana na bolingo na ngai lokola basakanaka na Martinse Masinda na ngai pesa mbote na Viki ye donc ezaka baimpro moko boye. Voilà, merci. Donc, Ngai napesa ngai napesa mbote tro na baya nanga tu bana Angola yula mbunga 10 000 aspect, napesi mbote na Corée Kwange et puis napesi mbote na petit na ngai ya Gisolo, napesi ye mbote to petit na ngai ya Gisolo, nabosani te petit na ngai Chim Chimanga. Donc vie na ngai Ege Toye Johnny Toye ya Disi Mongombe bling bling na Paris, nabosani te Gigi Makumbi, Vincent Winkele, Tony Winkele. Bon, nayebi te quoi. Voilà, merci. Donc, euh, merci Alain. Nasepeli te. Numéro de contact. Numéro de contact nango ezali plus 243 89 89 16 947. Nabosani te Shiki Bangu Musashino, Achar Madila, Bob Zola na London, Trésor Lumaya, Popol Moya, Gauthier Moudiata Kitoko. Voilà. Voilà, toute chose qui commence bien avec nous doit nécessairement finir bien. Donc nous voici à la fin de cette émission, mesdames, messieurs. Donc euh, le temps pour nous de remercier toutes ces personnes qui ont toujours soutenu cette émission de loin comme de près. Merci à mon réalisateur Raïs Kangi. Donc euh, merci pour le professionnalisme et puis la disponibilité. Merci à l'assistance de Thierry Momba et à mon Africa, hein, système Kaka. Merci également à Charlène Moseka, top secret, hein, depuis Bruxelles, Oiseau Bisso. Merci à maman Louise Mamba na Denver, na Colorado. Ya Freddy Mal et tous ensemble. On restera toujours ensemble. Euh, Lisette Montelesi, hein, point d'interrogation, LM. Puis Mbote, Belé, Belé. Donc, euh, euh, il y a Landry Bissidi na Belgique, na Bossaniote. Platini Menga, ministre d'État, Mbote Belé, Skozolanda Bisso. Bébé Chachango na Bruxelles. Hein, moninga ya Lando Muzinga na Rennes, non Lando Muzinga oyo ya Toko Pros, Lindey, maman topesi mbote ebele. Merci également à Charlie Confort, véritable mannequin de Paris, le seul et le vrai. Donc au gouvernement vintage, topesi mbote ebele. Teddy Kabinzunga display en couleur depuis les États-Unis. Nabosani ote, ya Odilo Mampuya et Nabosana ote ya Odilo Mampuya. Voilà donc euh, la douce des Bundes, la femme aux yeux d'or. Merci Lisette Motele si LM Yoibine Mambo ezalaka. Donc portez-vous bien. Bye bye, restez toujours branchés sur le www.congopromotv5.com avec le boss Raph Ngindu. Merci, bye. Raphaël, Raphaël Ngindu, I'm your brother. Raphaël Ngindu. Vraiment napesi yo mokakoso akende kende liboso. Ozosala fierté na biso. Congo promo. Oyo eza kutu ya kosamba te. Tembe na moto te. Mikolo Congo promo nde. Trois fois Congo Promo TV oyo aboya aboya asali mokili na esia ingénieur afingi nous petit non monsieur ouais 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 Congo Promo TV toujours en direct bolanda landa landa ba poto nyonso Belgique bala poto nyonso ouais balobi Raf Ngindu Congo Promo à suivre come on come on yambi toujours idéologie babi bolanda yango lisolo oye ok esimbi aspect te masolo se fongama esili ti Congo Promo toujours grande puissance come on www.congopromotv5.com chez Raph Ngindu. Congo promo kitokos neti na film. Congo promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique parce que tozalaka nde na Boston wana Raph Congo promo monde entier international n'est-ce pas? Donc kini toyebi ke biso tokotaka ntina bakini taka Congo promo tokotaka partout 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 bango ba limite biso tokotaka Partout, partout partout. donc abimisi biso Congo promo numéro 1 ba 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 site tout Congo Eh. promo ouais. Po Congo promo abi Congo promo nde o site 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 na ndenge mabe te mpenza po kosala site na ba niveau ya ba États-Unis ya deux fois te. La qualité, c'est notre passion et votre joie, c'est notre bonheur. Alors voici pour vous la salle des fêtes des 4 filles pour tous vos événements. Salle des fêtes les 4 filles pour tous vos événements. Baptême, anniversaire, conférence, séminaire, mariage. Une seule adresse, 1 rue René Mayer, 77 127, lieu 100. Babi Congo Promo TV, Raph Ngindu number 1, Babi 001, talaka state, niveau matoso, ozalaka na États-Unis, niveau ya baboye, faut kaka ozala na États-Unis. Tobona biso te, oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokumu ya Congo eke liboso. Raph Ngindu azopesa misala. So gouvernement ya États-Unis eboyi yo, yaka no na Congo Promo ozwa mosala. Talaka.